bango ezali nini Beni ekokende Butembo ke Lubero ekokende Ruchuru ekokende Walikale ekokende Masisi ekokende Goma ekokende Goma ekokende Miyembo ekokende d'ailleurs ba déclarer bango nyonso balobi mboka ya ba Rwandais depuis quand na carte ya ba Belge Beni ezaki mboka ya ba Rwandais pourquoi natango ko besa mama to boite to koya mais to kunda ndeko na biso il cherche les intérêts kundela biso na ndeko na biso kundela biso na ndeko na biso pe to koya ils n'ont pas fait ça ba kay kuna kobina madiaba ndeko azana ngai oyo mboka ndenge nini toloba te bandeko na ngai toloba ndeko na bango c'est leur frère pulu lazaki moto ko sakana te Congolais azali mongwandi Congolais azali motabandundu Congolais azali mopelende Congolais azali moswahili azali katange Congolais azali motaba Congo Congolais azali biso nyonso bandande no o benga bango ba interamwe baba Congolais te o ba tuti o baza ba Congolais te o ba kombo ya re ce ne sont pas les Congolais. Il y a des Congolais qui ont aussi des noms de ba Kamere Bali origine ya Kamere ni po bino ba soba lobi otimba bango makalo kwa Mike Mokeba to ba vérité to ba vérité pas bité origine ngo sala kana ngo mais nazana yango poso ko lobi botinga ba epa Mokeba po bino sala botinga ba ba Mokeba comment la société na ko parce que bino ba vérité po tanga nini Kamere ba komo les na Congo te OK donc akomba Congo tunanga nini bomolo tunanga komba Congo nini e gwaki ome OK ba kombo tunanga komba Congo nini makila bugera te bata kote wana papa kombe manga pelenga nutu nga moto pelenga nutu oyebi Ecclésias chapitre 3 verset 1 à 4 chaque chose a son temps. Ba mon enseigne besoin mbrouiller Congo. Mais les gens les soutiennent. Auto soutenir ndengeni. Yango mboka oyo to na président boni. Tokei. Président Fayou. Le président élu. Président Fayou na élité na polémique na boina ngai makambo. Ba benga ke Congo le président élu. Ba benga président élu. Wapi gouvernement na ye? Wapi armée na ye? Wapi batu na ye? Il y a ça dans la démarche à la vérité des urnes. Ah mboko ezaka 2006 bemba meke suka na masasa kende. 2011 Tshisekedi dans son programme na ndako na ye wana mutazwaki ekende. 2018 Tebi Fayou azwaki Tshisekedi aleki et signe une histoire de signe. On a embrouillé bateau total et donc on dit tout ça là pour tout bimisa Congo na oyo. On beaucoup de choses qui ne wapi monsieur. Président Fayulu. Nous le président élu soit dit ça va. République démocratique du Congo. Avant Diwana na capitale. Il y a na président la partie ya Gombe face à face n'inter. Tokamati président Kabila République d'Ensele capitale Kingakati et là na Kinshasa mais oui donc on a eu mon comme ça va répartition mais oui Tokamati Mwanasem président il y a un vrai président pas le vrai président République non élu non élu le président autoproclamé non élu donc la voix des urnes est payée en tout cas Tobi République ya ba Congo Congo central ils ont violé la constitution parce que constitution au moins tu sais que ninga ko type Nikolo yo magema kamone zaki okomekate ouais kuyapa oye akupika akubeta makofi kaka boya to saki na bombo ya suka 19 yoko lo bandenge nini siko ngaya ngona Tshisekedi na koti ngala chante kombo pona ite na tamuke papa linga ngai te na komi tatukabishi tatukabishi na tapena chapeau na ngaya oya oya tena komba na takuna
Makelele, c'était Lunda Boulou. Il a promis au peuple. Mobuta Kalabi, moi je démissionne. T'as la Batoubango, hein? Même aussi, tu n'attends pas un premier ministre. A proposé Biloko. Tu as envoyé du Rwandais. Même aussi, tu as dit premier ministre. Même Bissi Makala, tu premier ministre. Azaki, ministre des Affaires étrangères. Le chef d'état-major, tu vas aller. C'est-à-dire en exercice à ça là yango. Na exercice à ça là yango na libana bani ko tinda ba tala oh ngimwana o mayele bande ko na nzambe allez hein na exercice à ça là yango le peuple va comprendre yango te. Maintenant on a une fonction mon côté ayo ça là yango on a réponse ya caméra alors oui Mozito azali atana un mot ya koloba ko engager makambo etali état congolais on a raison là ah ni bourgmestre ni député ni sénateur mais oui bonne année moko ba congolais ba leka mabe ko leka bonne année zaté je te dis depuis 1960 il faut y ba eloko tala on est blague pas avec Dieu c'est le fait au moins nzambe aka di soko koba ta sali boye soko chemo sadaka ngba oyoki nzambe wana comment vous blaguez avec Dieu? Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. ndenge ngai nani okwamie na boloko ya bolingo oyo nzambe nazwa pe bambo na ngapie ya on a préféré na sala nga vio Toyebiki. Accepte de cette bague que je place à ton doigt. Maman na ngai fongola matoi o kalisolo mwana londe mama Gisnovit ameme biso la solution pour l'opposition ya nzoto na biso yo muto bete batampo esala 15 à 20 ans esilaka te mwana Londres alobi solution ezwami somba kaka Gisnovit bakola na nzoto na yo na ismen ya bamba nzoto kokoma lekeleke poete mwete gu balapa solution ezwami mpona baposo ya nzoto na biso kobanga te yo moto osala 15 à 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo Gisnovit eye na solution mwana Londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai solution ezwami mpona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. Bienvenue à ce tout nouveau numéro de vérité et réalité, certainement dans vos maisons, dans des métros, partout où vous avez l'habitude de nous suivre. Bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez. Nous traversons déjà le début de cette année 2020, puisque nous avons déjà dit au revoir à l'année 2019, qui était une année vraiment surchargée, où il y a eu beaucoup de couacs, mais certainement nous croyons que Dieu va faire grâce à ce que nous puissions bien traverser cette année 2020. Infiniment merci à vous, meilleurs vœux, bonne année mesdames et messieurs. Vous qui avez l'habitude de vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision de temps à autre, vous qui jetez aussi un coup d'œil sur toutes nos vidéos, vous qui partagez également ces vidéos, nous vous disons de tout cœur infiniment merci. Nous précisons que derrière la caméra nous avons Gédéon, l'assistance
qui est très très remarquable, de Dona Konde également qui est là, et un grand merci à notre réalisateur Jordan Panzou qui est au four et au moulin. Alors merci infiniment à notre sponsor Yadjani Sita Ntsongan Poutubanga Mituri depuis Suisse-Hollande, un homme réglo crédible. Merci également à tous nos partenaires JL Lukombo de Genève, merci Claudine Nebossaou, merci Mami Mwande également et Kela Mwanzambe, merci Malolo Loris la Congolaise, merci à toi, véritablement femme d'affaires Chouchou Natatila. Merci sans oublier Tabou Fatou, top modèle. Alors mesdames, messieurs, nous avons le plaisir pour la toute première fois, donc la première émission avec le prophète du peuple, donc John Ngefa. Hein, déjà pour cette année 2020, nous avons le plaisir de l'avoir sur ce plateau. C'est quelqu'un qui est très très réglo, quelqu'un qui est très très véridique et certainement quand ça chauffe dans le pays, il ne baisse pas les bras, il a toujours le courage d'osser l'avoir afin de dévoiler certaines choses par rapport à l'évolution ou l'état que traverse notre pays. Prophète, meilleur vœu, Motepe na yo. Ndeko alendele ngai nazali bapesa ngai meilleur vœu te. Pona nini? Tango mboka bandeko na ngai bazokufa na Butembo, na Beni, na Ruchuru, na Masisi, na cause la meilleure vérité. Mboko ezaka na matanga ezaka na fête te. Comment les Congolais sont? Bazami te mandengeni les Congolais, bazandengeni. Hein? T'as pas suivi les souhaits du président de la République au total Gangote? Mais président couple présidentiel au monarque na monarque couple présidentiel a compensé tant oiseau souhaité qui baba feu olinga qui va sala a kosa mes condoléances na bandeko ya Beni na Butembo na Ruchuru a compensé meilleure vérité parce que le pays ils ont une guerre, le pays ils ont une carte de souffrance. Maquiller les autres. Prophète attend na carte ya matanga ils ont la rapé na air mo pe bato baliaka. Moi foufou peut ça peut moi. Mais ba kolia foufou mais pas c'est kana motema ti. To liaki moi soso. To liaki moi koka na isengote. Et puis la crise politique mboka est déjà bouclée, toujours les kanango siko. C'est grave, l'air est grave. Na banana mabonde de papa. Pour surtout bandi bo déjà ngai na kufa pona. Moi komi o matambala. Na komi ko mata wana kufa pona Congo. Na banda prière Molimo Santo asimba ngai penza na kena kimia suko na kimia. Pona kati ya Congo nazomona lelo jamais na kotikala koloba te. OK. Kolona bilaka papa na biso toktie mboko Congo na maboko na yo. Tozana ba kondi ya pelengendu na poloso ba yebi peuple te mokolo moko te. Toza pe na opposants sont des corrompus. Tozana de mboka ya bana na bana. 2020 Yahweh yo ba Israël tellement Josué chapitre 1 verset 8. Bobunda boboto la mboka na bino. Congo ekei Est ekei soki to vandi eloko te Yahweh yo za kati na biso moyenge beni moko soki apesi to sa mono yo kaka pe opesa ka solution to kufi 12 millions to komisko 15 millions d'habitants tozo kufa ko leka guerre à 40 à 45 bazawa na ba kondi soit disons bazali wapi bolingo ya mboka wapi bolingo ya mboka boye bovotaki bango oyo moto songolo ngai ne mwana mokolo ndupango ngai nde boye nyoso balenda kala babosani peuple basundoli peuple mboka ya bana yawo na bilaka quand un malheureux crée toi tu t'écoutes et tu donnes la solution attends nzila na ngai yoka peuple congolais kolo batela boye lelo sikona kati na Butembo Beni walikale obazo kima mbangu ba Rwanda ba Burundi bazo landa bango na benteramo ko panza ko boma kolo batela bango lokola batela ki Daniel na libulu na kosi kolo basko bazo ko bunda bitumba kolo pona intérêt ya mboka oya bakoko na bango zala na bango lokola zaki na Shadrach na Abednego na Mesaki na kati na libulu na moto. Yahweh Hébreux 13:8 tu n'as pas changé, tu es le même hier aujourd'hui intérieurement. Banda na mission na biso osoki na biso simba mitema ba Congolais nyonso otuzana kati na pasi na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Prophète John Ngefa, merci beaucoup. Je crois que tozoko ta déjà na kati ya vu il y a sujet na biso. On aura plusieurs points à aborder les lots. Mais la prière na yo pe à 2020 moi on boit kila pe moi mingi ibani na bamboa kila mbala moko. Te prière ya kana mboa kila te papa. Toi prier sans cesse. Soki tokamati parce que moi je connais la Bible Bon, tokamati Jérémie 33 verset 3. Évoquez moi je te répondrai. Na évoquer Nzambe.
nazomona mboka yotamona pelengendu na poloso nzambe tosuka wapi mbokela te ataki koma moto abongisa te mais Alain Ndelo journaliste Maël, je te dis ceci, l'année le plus mabe na banenyo c'est 2020, année oyo peuple congolais sont libérés, année 2020, il aura plusieurs morts. Kanda na Nzambe kiti. Ça c'est une prophétie. Ça c'est la prophétie. Kanda na Nzambe kiti. Makila wana. Apocalypse. 6:10. Etoni na likolo. Ezai kolela. Hein? Nzambe kiti. Autre au moins en 2020 au moins en côté. N'a pas ça exemple. Depuis 1960. Ti lelo 2020. Bonne année, moko ba Congolais ba leka mabe ko leka bonne année ezate. Je te dis depuis 1960. Il faut y ba et loko tala, on est blague pas avec Dieu. Dieu c'est le fait. Au moins Nzambe, aka li soko koba, ta sali bo. Soko chemo sadaka ngba. OK? Nzambe wana. Comment vous blaguez avec Dieu? Comment vous blaguez avec Dieu? Nzambe ko linga peuple mobimba ba que esclavage. Peuple mo me souffrir, peuple mo me kufa. Hein? Nzambe azan intérêt à peuple. Hein? Akondima yangote. Nalobi lisusu. Depuis 1960 jusqu'à 2020, nouvelle la moko oyo ya mabeko le canyon se dali otoleki yango. Ça dit quelque chose. Prophète Ngefa. On a continué à bongoté parce que ça c'est quel genre de pays? Et nengeni toki kobika parce que il y a eu déjà 18 ans il règne après il y a sénateur Joseph Kabila na pouvoir. Le peuple ne faisait que pleurnicher de temps à autre, bisoboye nzala eleki pasi eleki. Alors peuple est là qui alternance et salami. Ba kotika ba kabazu pouvoir ba PCP na ndeko mususu. Et d'ailleurs pour une petite précision, Toyebi quand même que le président actuel, Azali président Oyo, basu ton à bande de touche, ils ont eu le temps à observer plusieurs présidents, Obaleki, Mobutu, Tozuye, Kabila le père, Tozuye notamment sénateur Joseph Kabila. C'est-à-dire on suppose que Bango bayebi passe à peuple, bayebi souci à peuple. Mais comment expliquer que non le lozo kolba que non 2020 ezali année okutu ya mabe donc c'est-à-dire bonne année va fêter ma bende yango. Dans le prophète, est-ce que tu as un temps? Mais si Alain, vous allez à l'église au milieu du village. Effectivement, on a jamais. Parce que ce que l'on a dit au Congo, on a trouvé banana bé, peut être ça bien. 2020, on a bien. Peut-être souka on a bien. Parce que tout le monde a passé. OK? Parmi les meilleurs journalistes, il y a tout vous a trois. Hein? Parmi les meilleurs journalistes, il y a Mboka Oyo. Vous a trois. Tout le temps à Congo, vous avez mis sabat. Vous avez au moins Oyebi président américain, autoboma général moko iranien. Est-ce que Oyoki imam meto la commune ngalobaki abengi ba américain ba kakrera ba insecte bobo mabango bisika tout bazali. Azamu tu Nzambia. Et quand moi je prends la Bible aujourd'hui, c'est que dit la Bible, Romains 12 17 à 20. À moi la vengeance, à moi la rétribution. C'est l'intérêt qui dit. Hein, tant qu'on dit que bino mabele na bino, mboka na bino, bolingo se défendre na mboka na bino te. Bolingi nzamba ki tana banjelu, boko lolol. Boko lolol. Bolingi ni. Mais nzamba lobi na Josué, lève-toi, Josué chapitre 1 verset 8. Prends courage. Tellement que na bitumba. Nzamba traîna ki David pour ma Goliath. Hein? Oyoki yango imam to la commune. Chef spirituel, il y a Irak, a bengi ba américain ba kankera pour abomi motomoko. Ba insecte, mais 15 millions d'habitants la population ba koufi. Nana ko telema pona atelema ko leader charismatique na Congo. Azate tout ben. Na ko biselo ko moko. Olobi depuis Joseph Kabila. Kabila mbongo tambola ki hein. Malgré les Rwandais. Hein? Kabila a donné l'argent na ba ministre na ye ba momi ya mike bazo botola bango mo ba jende zo tale ma bato bazo lia. Hein, il faut dire la vérité. Ozomona, il faut dire la vérité. Moto ememeli biso passion ezai Kabila le père. Asala nini? Kabila le père tang banga ko sa Mobutu akoki ko associer ba Rwandais te, ba Rwandais banda kala. Ba mona kangombe aleki moto na valer. Mais il a compris que peut-être Zaki est incapable. Que peuple est incapable, ta ko benga ba Congolais autochtones.
basangana mpe babengana Mobutu ake kozo pasi ya biso eza Kabila le père abengi barwandais baburundais baugandais ntango bakotia bameli miel c'est que plus grave Kabila le père esika ovandi kuna okomona mpe nzambe te mais akomona nde bato bakufa ye azongisa bango te te yoka nayebisa yo monsieur tikanga naloba ya lendele Kabila le père ntango aye na bango c'est qui est plus grave omona na monde entier chef d'état-major général ya mboka bati étranger James Kambare même James Kambare ala ministre de défense na Rwanda omona yango wapi omona na mboka wapi omona na diplomatie ya mboka otia Bizi Makarara yoka kongo Bizi Makarara naloba te Bizi Makarara Makarara comment eza na biso Karara na koloba Karara diplomatie ya mboka est-ce que bomona yango papa si on a dit généraux plus de 300 généraux 300 250 280 ce sont des étrangers pour gagner guerre mon colonel il n'y a pas la réforme non comment il n'y a pas les réformes armées pour gagner guerre mon colonel na mona yango te to kamati le colonel na kata ministère tu prends un Rwandais en tête Congolais tellement Tobi prix à payer tous ans yango mais toi tellement de défendre mboka na quel est ce ministère où ils a chapeauté par Rwandais mais Rouberwa ministre de décentralisation azali même plus valeureux que le ministre intérieur aleki ba ministre nyonso eloko ba ngaba nini premier ministre adjoint mais débat on est là déjà non ba pouvoir qui a congolais Rouberwa congolais ba pouvoir yango soki nalobi awa nalobi congolais azaka na fasi wana na congolais penza azaka na fasi wana ya solo penza ya solo tala no mino ya Rouberwa nani ça penza congolais solo on a tout dit bino parce que oui moi tala nga nazali Rouberwa azana ne pointu faut azana ne pointu quand même oya nga mwa munene oya mo songo bote papa tika ko sanga tika na mona gagame tika ko sanga papa pardon tika tolo ba mama ale to banda malamu na mona ko gagame ozomona barakinie on tiango na tête ya République démocratique du Congo poumon ya mboka c'est au fil de douane c'est poumon ya République okamata Rwanda otia na kati mais tu acquises tout au moment où le garant de la nation est congolais 100% congolais mais garant de la nation 100% congolais azali manipulé par les pouvoirs oye pesa ki ebo konzi obazana alternance monsieur yo monapi na kati ya monde moto ya kwei pe alobi akomi majorité présidentielle ezalaka au monde yango wapi oyo a raté élection pa Kabila échoué atia quitté parti ne kwei oyo babengi Shadari ya kwei mais alobi non papa boto sina pelengendu te to bana mikete nous sommes les intellectuels on va lutter jusqu'à la fin monsieur bakamata alternance c'est ba corps ni bosinyaki lelo les pays kao pays ali lelo na kata tombo les pays ne marchent pas na yebisa ki yo monsieur batu wana Kabila za batu ya pelengendu batu bawela ki mingi kaka présidence de la République babosana ki était Sénat Parlement ba institution wana nde yango ekambaka mboka un président qui est fort monsieur à contre le Parlement na Sénat na ba institution yo setikali mais ce qu'on a dit c'est que à contre le Parlement Sénat mais il y a un coup d'état constitutionnel qui se prépare devant lui. Il y a un coup d'état qui se prépare. Mais lorsque le président est 10 mots, c'est-à-dire qu'apparemment Azan est très à l'aise. Papa, à l'aise, sans les bilans en bois préparer un moi j'ai vu comment les peuples ont chassé Mobutu ici au Congo. J'étais là. Comme les peuples ont chassé Mobutu avec les bango nyonso. Ba diaboliser qui peuple. Ça Mobutu a na vie mais Mobutu a na pouvoir. Donc on doit présenter sur Mobutu té. Ba diaboliser qui bango. J'ai vu comme les peuples ont chassé Mobutu comme les chiens. Comme les chiens. Papa, oye les gars Mobutu ko salema oyo. Kabila mboka oyo. Eza Kabila té, eza FCC té. So que tu sais que dans Zaki Makasi Constitution peut après une année dissoudre nos parlements yomi balé. Monsieur le président. Étant le garant de la nation. Étant le garant de la nation. Attends, bâti à Poloso. Et tu as rappelé Ngendoubo. C'est non la signature de Soukat. Attends, tu as appelé Ngendou. Peuple à cause de Simana. Yo, tu as rappelé la monogoni. La litoye, litoye peut le barater. Vous avez un souci à violer la Constitution. À violer la Constitution, peut après une année à dissoudre le Parlement. Pour Alouka majorité. Parce qu'on va changer les lois. Il faut Eba. Mabunda Zawana. Qui était Mabunda? Ministre PPRD à Kabila
très forte, il y a portefeuille. Il y a qui était Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba sera qui ministre de la justice très fort. Il y a Kabila Zawana. Vous savez, plan moko ezali bien préparé. Vous savez la présidence, vous avez institution, ozo kamba ngote. Bazo boudé même accord na yo. Yo mona président likambo ya papa oyo yebebi baluka. Tata n'est pas Kabila, tata n'est pas Tshisekedi. Non. Oh non qui est ministre ya transport, ya train. On a papa Baba Kyungu. Un président qui signe l'ordonnance exécutoire. Ministre ya vendre lango kui. Adjoint on a donné on a vendu kui. Yo mona zalaka. Un président garant de la nation. Ça veut dire Mobutu te chasse te akangi yo bengani yo tshona makala. Et puis même Kabila oyo. Ako kangayo atio pe na makala longo na musala. Mais rien ne marche. Osoma n'importe quoi ne papa. Alors tant que biloko peuple moni ba passion ezo le kaboye. Minyo koli ezo le kaboye. Tozo ebesika tozo kendete tozo sukate peuple akozala wapi. Eh monsieur. Lelo toko lobate. Tu sais que d'accord na pouvoir. Pourquoi assigner qui Artenas wana? Monsieur le président. Oyeba kaka koloba accord à Genève base nanga boy. Nazo rappeler président de la République. Base nanga boy accord à Genève alors on a participé sous un accord wana ya Genève T. Oye na kati na Kenya. Yona kamere tolobi machine à voter ni sans machine à voter to une élection. Et là on est les cas qui wana. Tozongi na ngol sous. Toi il m'a comme élection les cas qui moto azwaki na pas sur tozana ngolelo. Mais même base na yo telemi obi boma accord pour ko zo boya ko accord wana. Oye ba ko accord à Genève. Hein? Et ça la maman Lembet. Même base telemi. Ça faire 6 millions à boya. Et lobby. Hein? Abomi angote ponani. Mboka ezana kao. Mboka tokei na mopotu. Mboko e papa ko bimate. Et ce qui est plus grave, Congolais nyonso to sangana. Bolonga ba parti politique wana nyonso. Boka tala. Oyebi favorisme. Jacques chapitre 2 verset 9 le Bible. Dieu vous considère comme un agresseur. Fati béton. Oyo shuna rambo. Oyo boye. Yebo. Ce qui va fanatisme et le pays marche. Tous à la parti politique to longwa ezali parti politique na ezali République démocratique du Congo total a intérêt na yango. Chef à parti politique na ba congolais biso moko to charge to ko délivrer mboko. Mais c'est les mecs qui na kati na Soudan. Omar Béchir qui était Omar Béchir, un dictateur américain qui était. Mais peuple déboulonné yé. Na système na bango. Hein? Et c'est la mec qui n'a géré pour te faire peuple déboulonné yé. Hein? Pourquoi pas le Grand Congo? Tout le monde a clarité. Car bateau bazala qui a pouvoir la Kabila, bango bazaka bazoko reneka bango na bango et mboka na kao. Mboko ezali ya bango to mboka République démocratique du Congo. Tellement fungola misnayo to kena liboso mbulo 2020 to délivrer Congo. D'ailleurs, c'est le souhait de tout le monde, prophète Ngefa, je crois quand même on va toucher un petit point par rapport à la situation et à RDC en 2020 parce qu'il y a eu quand même une belle déclaration du président de la République Otolana Kibiso Nyonsoto. Président de la République Oye Moko Alobi clair. Alobi bien que Mboka Oyo ezali Mboka na biso pe na 2020 azali ko projet ali année à développement année ou abimisa ba déclaration ba ya kitoko makasi tout autour il y a année Oyo. Alors d'après yo quelle image vous en avez sur RDC na 2020? Mais RDC en 2020 ezali nde ba coup d'état constitutionnel. Et 2020 il y a des net blocage. Kabila azui politique ya Sassouna Lisuba. Akolinga jamais Tshisekedi a développé parce que le peuple condamné pour ce deuxième mandat. Il faut bloquer Ndenge Lisuba, Ndenge Sassou a bloqué Lisuba. Sassou était militaire, Lisuba civil. Basuka na guerre, a gagné Sassou. Tshisekedi est civil. Oyo mosu militaire. Bako potana kaka armée ko bima yokatra bango makambo. Et nana zo konza armée, c'est Kabila. Parce que banda Tshisekedi d'accord ta. Je sais pas Kabila. Mais na lobby armée mais ba garde présidentielle à lelo ba oti wapi. Yo mona président mo ba koti na place pe ba garde ya moninga no peut continuer na bango et ça na kate ils vont ba ko bomanga. Oti osala réforme mikolo. Réforme bango il y a unité mon spéciale non, ils ont exécution zaka bango mura na mura bango.
Mourana Moura Bango wana. Papa Lin. Hein, toko ça peut prêter. Les pères sont en danger. Pères en danger. Toba na Kabila les pères de boy. Kabila les pères de Keba kufaki hein. C'est qu'il y a fungula miso na ye parce que ba Rwandais ba Burundais na ba groupe qui réunion moni les ali pour ba otevi na ye. Mais prophète, en fait quand même dans même au sens il y a quand même tout à l'heure comment ça la éveil patriotique. Vous en avez besoin peuple congolais à la muka. A tellement soit pris décision pour na ko défendre tout pour na tina ko senga libération ya mboka oyo. Il y a quand même un peu moins na mboka moko auto ça la proposition na ye. Moment ya conférence mo auto ça la mon mboka muzito za KP premier ministre, ex-premier ministre, au lieu de temps, il y a Kokamba. On a la maîtrise parce que tu as quand même à l'époque, il y a un salama qui a bien ça peut pas proposition. Réaction est aux alanini. Proposition au Zuto et Zaï Mabete. Retour les ongles qui n'ont pas n'est pas congolais pour le fanatisme. Proposition au Zuto et Sala Oyo, guerre contre les Rwandais. Bande konanga comment oser 4 6 mon peuple périple comment les gens raisonnent. Il était premier ministre chef de gouvernement, ministre de la défense ça pas naï, ministre de la sécurité ça pas naï, intérêt pas naï, tout ça pas naï. Tant on a comme ça Kabila non, le pays est envahi. Et puis ça qui période de biteni c'est les lots. Biteni parce que Goma déjà kendeki. Hein? Papa besoin ça Goma ça pas négociation. Moi j'étais premier ministre. Pas négociation comme Kendeki. La coalition c'est quand même belé. La coalition c'est belé parce que mon équipe mboka zotambolate. Moi aussi dans sa proposition le chef de l'État, ce n'est pas le premier ministre Moto Atindaka a signé ordonnance il y a guerre sur le chef d'État mais sous l'approbation il y a du chef il y a gouvernement. Sous l'approbation du chef du gouvernement, il propose au chef de l'État les pays en danger. Hein? Benga ministre de la Défense instruire chef d'État-major, Naba généraux. Tout ça, la réunion à sécurité, toi, il va être au bout de la banque. Moi, tu n'as pas fait ça. Moi, tu as sali en côté. Tu penses que c'est le moment? Est-ce que c'est ce n'est pas le moment parce qu'il y a un pouvoir. Non, on a continué. Il y a un pouvoir. La Moukazali plateforme, oh, il est là qui m'a fait l'élection. Il a un impact idéologique ici. Parce que déjà, ça c'est ma cam. Hein? Moi, si tu as un parti politique, quand il propose pour les Congolais, non, tu es bien. Il y a un qui boye. Le seul premier ministre, vrai patriotique, vrai patriote, n'a rien à Mobutu, il a démissionné. Après ça, pouvoir, après ça, il peuple, après ça, il a promesse, Mobutu a calé, c'était Lunda, professeur Lunda Boulou. A Teki Bango, hein, Motasaki Makelele, c'était Lunda Boulou. Il a promis au peuple, Mobutu a calé, moi je démissionne. T'as la bateau Bango, hein? Mais moi aussi, tu n'as pas premier ministre. A proposé Biloko. Tu as envoyé le Rwandais. Mais moi aussi, tu as premier ministre. Mais Bizi Makala, premier ministre. Azaki, ministre des Affaires étrangères. Le chef d'état-major, tu vas aller. C'est-à-dire en exercice, ça là, en gros. Ça là, en gros. Na Libana, bani ko tinda ba pe. Tala, ngimwana, mayele, bande ko na nzambe. Allez, hein? Na exercice, ça là, en gros. Le peuple va comprendre en gros. Maintenant, on a une fonction de mon côté. On a une réponse à la caméra. Alors, oui, Mozito, Azali, Atana, un mot ya koloba, ko engagé, Makambetali, État congolais. On a raison, ni Bougoumès, ni député, ni sénateur. Mais oui, ni Bougoumès, ni député, ni sénateur, soit député, on a habité, soit comme député, soit comme été. Mais on a engagé locaux au sommet de l'État. Yami Balen de Kolanga. Et sa proposition est congolais. Attaquer congolais, puis moi parce que ça peut couper ça peut mutuningi ça couper ayoka déjà masasi. Akima déjà ba to churo bakimaka. Ayoka ngote. Oui, on a proposition à Mozito. Mais ngala linga kiboy. Mozito ngasa la réveil patriotique yo tanga zaki na pouvoir. Ce Kabila lo ba bi bon monsieur le président na moi to yokanité. Ngai pour na peuple congolais. Je déclare ma démission. Peuple, on a bêté ma boque. Allez. Mais mon Dieu, 350 nda qu'on a Kinshasa. Vous voyez bien, 350 nda qu'on a Kinshasa. On est là, c'est l'ombarimère. Mais rumeur, c'est la vérité. Mais on poursuivre. Mon amboka, je crois. Je comprends le bac vérité. Je comprends le bac vérité. On a vu la Kinshasa. N'attends pas le bac de Ponani. Toquez sur la Mozito.
Côté mosusu abi mabete. Ata na pouvoir de l'homme, ata mwana mboka. Totelema. Mais armée bozolo balelo to bunda na ba Rwandais. Ba Rwandais bazali bien organisé, bien entraîné. Hein? Ba Rwandais ba ban États-Unis d'Amérique. Na mona ki conteneur moko ya mindu ki oti France ya sika sophistiqué. Ba missile sous ya sika ba kanyanga na Kenya. Ezo na Rwanda. Poni ko préparer guerre pa na biso. Chemin ba kanyanga sociali. Qu'est-ce qu'on pourrait faire, messieurs? Organisons-nous. Sodo et Despe Mobutu qui a 45 ans. Mobutu a fait à 27 ans, 26 ans, 27 ans à côté de ma ville. Si que Sodo a 47 ans, plus 27 ans, c'est combien? 70 ans, vous avez tout mandé. Ah, vous avez tout mandé, papa. Parce que jeunesse peut contacter. Ah, papa, tu as Despe. Comment va côté? Pas généraux, tu vas côté ma coque. Et là, on dit que ça, c'est ce que tu as dit. N'a pas plein, tu as réformé armée. On se prépare. David avant Abundana Goliath, on se prépare à qui? Nzambe a dit David a tient na Zamba. Bitumba David ezaki na nani? Na ba ours na ba lion. Ba ours na ba lion. Moto a bomi déjà lion, bomi ours a capable de Goliath. C'est ça le problème. Mais vous savez organiser té, nini té. Et là comment côté? On lui propose ya Kagame, armée nangeza plus fort, 10 fois plus fort que lui. Pourquoi? Il est préparé. Hein? On se mona. Tant que tu se préparer. Ton monde ça ne va pas. Tous les jeunes militaires. Et puis, bazwa mbongo la République, Mobutu a noté na bateau, na carte de formation des États-Unis. A noté na bateau na Israël, a noté na France. Baka na rejoint formation, wana ba bataillon. Tango bako zonga, to sombi minduki, nde to kobunda na Rwanda, po azali okola commune monga Kinshasa, to koboto la bango. Kaka na maloba frère, pas d'organisation. Hein? Ezali passe parce que moto ya bombani, aleki motazo tamaye. Merci beaucoup. Alors, je crois que on va fermer quand même cette parenthèse par rapport à Mouzoutou. Mais les autres ont mis une question. Mais en fait, Mboka Oyoto Kokende Wapi, c'est la plus grande question. Quelques jours passés, à peine 2 jours, Nemona Semi qui s'autoproclame président de la République et qui également donne à Zopé Sapé Malamon Ningi Sapona Sénarola Mokonzambo que Sengeli a démissionné dans 72 heures. Kokende Susu Mosika a kosenga Susu na sénateur Kabila a kende exilé à 3 ans. Alors Tomi Tuna Mboko to Kokende Wapi. Réaction na yo. Monsieur Oyebi Ecclésiaste chapitre 3 verset 1 à 4, chaque chose a son temps. Ba mon enseigne besoin mbrouiller Congo. Mais les gens les soutiennent. Vous tout soutenir ndengeni. Yango mboka oyo tona président boni. Tokei. Président Fayoul. Le président élu. Président Fayoul na délit na polémique na boy na ngai makambo. Ba benga ke bongo le président élu. Ba benga président élu. Wapi gouvernement na ye? Wapi armée na ye? Wapi batu na ye? Il y a ça dans la démarche à la vérité des urnes. Ah mboko ezaka 2006 bemba meke suka na masasa ekende. 2011 Tshisekedi s'autoproclamé na ndako na ye wana mutazwaki ekende. 2018 toyebi Fayoul azwaki Tshisekedi aleki et une histoire de Sidi. On a embrouillé bateau total et là on dit que ça là pour to bimisa Congo na oyo. On mboko tozo kende wapi monsieur? Président Fayoul. Nous va président élu soit disant ça va. République démocratique du Congo. Avant Diwana na capitale. Il y a na président de la partie ya Gombe face à face inter. Tokamati président Kabila République d'Ensele capitale Kingakati et d'accord na Kinshasa. Mais oui. Donc on a eu mon ça va répartition. La répartition mais oui. Tokamati Mwana Semi président, il y a un vrai président, pas un vrai président. République non élu. Non élu. Le président autoproclamé non élu. Si donc avoir des îles de pays République ya Congo, Congo central. Ils ont violé la constitution parce que la constitution est que le bagage na nzela moko ne mutoki ko bomambo il y a élection. Ça, un candidat élection présidentielle était directement conférence de presse désormais. Kabila la personne 48 heures. Tika
Mais ça la kinga kati wana. Wana se meza batuna mikuse. Beba opupula bakuna. Tika ok n'exil. Tu sais que di banda lelo yo za sous président té. 72 heures faut démissionner. 72 heures démissionner dans 12 heures sa premier ministre, 24 heures gouvernement nanga. Mais oyo mboka ya ba venturier, mboka ndenge. Oyo mboka ya ba venturier. Mboka nini oyo bazo respecter constitution et république parce que personne article 12 de lobby tous Congolais sont égaux devant la loi. Mais ce n'est pas ça qui est sur mon mboka. Justice est tambola tembo za fouti. Lelo. Est-ce que c'est le mais moi c'est il est libre. Ce qui est le justice elinge sala musala nango, je crois que on le prend. Ba condamné. Ba ko kanga on le prend. Et ça déjà coup d'état. Qu'on prononcer là, on a dit coup d'état ba institution ezali. Hein? Coup d'état déjà on a tombé coup d'état constitutionnel mais coup d'état militaire to ya ba militaire ba ndokitoni na éviter. Hein? Et puis avant de s'autoproclamer. 12 heures d'état à gouvernement. Alors, 24 heures d'état à sa premier ministre, 12 heures d'état. 24 heures d'état à son gouvernement. Mais oui, on a fait Mazaye mon côté. Mboko tout le monde va belé. Papa Tshisekedi a s'autoproclamé en 2011 pe le kola comme chef de l'état nda ko na ye. O lingi ba sala baninga te ko sala pe mutu te. Hein? Abimisa ki pe gouvernement na ye. Abimisa pe premier ministre na ye. Hein papa to suka ki wapi? Hein? Gouvernement suki kaka na ndako na ye. Alors ba scénario yo to moni ngo na Congo to lembi ba scénario yo. OK? To lembi ba scénario mais peuple et se libéraka ye moko na ba ventir te. Et puis nzambe akotinda biso ka leader moko charismatique o to kozana longo pour to délivrer mboko yo na maboko manguna. Mais mon ancien ba ba kanga ba tina prison évasion monsieur Salina. C'est ba tina prison évasion monsieur Sango c'est qu'il fait. Ezali mutu moko Kabila zo sale baje aza complice na Kabila pas trop comprendre te. Mais quel jeu fait ne mon ancien auto évasion to salama awa dernièrement ne mon ancien makima kasi azo c'est comme si impunité ko continuer kaka parce que le lot peuple auto le la awa le bien fini en tout cas impunité za la sous-souté et d'ailleurs marambeze belé mais apparemment mamango zo continuer kaka comment continuer kaka mutu ko kozwa ko ça dit commettre ko sakana na constitution fait afin tranquillement bako réagir pété mboka ezali non état parce que mboko ezana mibeko oyo état mona constitution jamais mon ancien mako vana loko salaki hein à son programme à Kilobi vendredi il est libre bazo banga ni ndikana na mabele masasi hein osomona hein kaka bongo mboka monsieur totika ba ventile les Congolais souffrent. Congolais ont souffert totika ba ventile pas pambo. Il est quelques heures mon ancien malobi a sala ni. Alors baki na Kabila kanga ki na bakisi na kanya mabachaki na prison asala kini. On croyait que mon ancien et puis ce mon ancien un président un grand dictateur. Mais il y a eu des morts hein. Beaucoup de morts. Madame Salama na mon ancien. Mon ancien pas mort. Apparemment c'est comme si peuple congolais a mutu baba ko China na sika na été parce que comment expliquer qu'il y a une place mon dossier moi il y a eu mort d'homme et tout consort mais apparemment dossier mon abordé avec légèreté mort d'homme na makala pe mort d'homme la selemba ba kufa ki masa se betaki mais aucune réaction exacte dossier exacte oya bango balengaka nini soki olobi kaka makambo ya moto songolo le baye moi ça ba liso ba bundi baye na basoda na bango ba dossier na bango kulu na botele mo eloko nde baye wana. Mais le dossier de l'État est un dossier qui engage la nation. Dossier qui engage la nation. Personne qui en parle. Personne qui en parle. On m'a dit non. On a bien besoin de Kabobuka. Hein? Mike Keba a souffert dans la prison. Qu'est-ce qu'il a fait? Par rapport à l'acte de mon ancien Massali. Les lois sont autoprogrammées chef de l'État. Et puis après, c'est mise en garde. Chef de Kabila. On a dit ingrat. Qui sont dans ça? On a dit ça. Hein? Allez, exil, tu sais que Banda le président, gagne le président. Mais calme. Une petite question. Qui est-ce qui est derrière mon ancien? Bah démon, n'a pas diable. Parce que mon temps normal, quand Babylon côté, là, bah démon, n'a pas diable. Ça c'est grave. Merci beaucoup. Ça fait la une d'actualité sur le net. D'ailleurs, tout le monde en parle. Plusieurs pages ont été postées par rapport à disparition. Il y a Robert. Alors on se pose une question. Rumeur seulement ou bien une distraction qui a été mise à la disposition et à peuple congolais, enfin que peuple congolais à l'année la maramboiso concernant Mbokate. Bon, on m'a dit internet des obéba.
Tony, quand le journaliste, il y a sûr quoi l'Indel. Quand l'Indel parle quelque chose, Nande qu'on a surtout qui n'a Raphaël, quand la présidence qu'on a, avec quoi le a dit Frondono, Raphaël, on a Frondono, petit Raphaël, quand on a Frondono. Quand au sommet de la journaliste, quand il parle, c'est la réalité. Oh, Roubert a Koufi. Oh, bah oui, bah t'es d'accord, Roubert. Mais c'est à l'Indel. Motomoko a quelque côté d'accord, Roubert ou Aboué, à mon avis, Bembo Nazate. Aucun journaliste. Ce sont des rumeurs. Tout le monde est sur les réseaux sociaux. Sauf que Roubert a Koufa qui est solo, après 2 jours, il n'est pas chef de l'État. Roubert n'est pas chef de l'État, ça peut Premier ministre Bakolo Bayango, accident Salemaki, le gouvernement congolais est condamné par tels actes. Roubert est vivant. D'ailleurs, on a Roubert en déni. Roubert a un cave, sous-sol. So il y a quelqu'un a dit nous avec un mot pouté la carte de dessous chou yo Roubert a mis la guerre bana ko bota manae Roubert a bana bota na mukia bo titi na ko mesa na guerre ayi plan yo so ko zele wap ezali fausse rumeur moi yiki gaki na ndako na ye mais Roubert a kufité il est vivant. Merci beaucoup. Alors Tobi ke lelo baba kombo zo bimakaka ya kotumba lisusu abimi lisusu en fait de tozo bate RDC qu'est-ce qui ne va pas bato pe bazalaka wapi bato bazalaka yo oki kombo te yo ka kombo ya kutumba congolais solo yo ka kombo na ngai nkefa asamoto John Motodua yo ka ya kutumba tumba bango bazo sakana ya kutumba c'est un congolais minyemwe kendeki nana bongaki minyemwe kendeki. Mais ce qui est plus grave, monsieur, Congolais Téléma. Congolais Téléma Fungola Miso. Quand moi je dis ça, Monseigneur métropolitain, cardinal, Abongo, à Kendaki na Este, na landé na RFI, à lobby, playa, balkanisation, ils allaient en marche. Fridolin Abongo. Monseigneur protestant, à Keikuna. Représentant légal, Azongi, je l'ai suivi, alors tous les plans de l'organisation, ils allaient en marche. Mais ils ont déclenché en 2020. Ah. Congolais, Israël, Azali République, Azali Métate, la Panzanaki, Barabi Panzakiba. Mais il n'y a pas de Hitler. Rôle à Hitler, Zagini, Assil Saba Juif Ignos. Frère, Augustin Sabato aussi ça nous embête. Nous avons mis ça la rabat. Somme 34-20. Les malheurs à tête toujours légiste, Dieu les délivre toujours. Hein? Nous avons mis l'obin abisso. Dans Ephésiens 5, verset 14. Congolais qui dort. Fungola miso nabino zwa courage buna ponamboka. C'est la parole de Dieu. Et quand j'ai compris, j'ai écouté un imam dans la commune pour la mort et général moro syrien et irakien. Abengi ba américain ba kankrera abengi ba américain ba insecte bobo mabango bi pa nyonso bazali mais nzambe asala ki yango alabaki na Malek Israël boma ba Malek nyonso na ba nourrissant sauf roi na bango bo simba ipa banga nzambe qu'est dit la Bible Romains chapitre 12 verset 17 à moi la vengeance à moi la rétribution mais on va congolais bazokufa tango plan ma beza na mboka parlement zo sala nini Parlement zo salanini. Sénat zo salanini. Ah monsieur, Yakutumba c'est un patriote. Ce qui général Yakutumba te na mai te mais miembo kei. Miembo kei. Ba zo salanini. Ba ko boma ba toto ne nyoso wana ba bengani bango. Ba zwi ba Rwandais. Oya mabe wana. Oya miindo wana. Bilongo ka matori. Oya bintori. Moi ndeke mo ka ba chwa mo longi be chwa kwa mpuku azam babani kotia bango kotia ba toto na bengani bango bazali na ekolo mongo ndande na beni bali ko bengana bango batia bato na bango wana pour la ni comme empire imatuti pla ya bango ezali nini beni ekokende butembo ke lubere ekokende Ruchuru ekokende Walikale ekokende Masisi ekokende Goma ekokende Goma ekokende Miyembo ekokende
D'ailleurs, ba déclaré bango nyonso balobi mboka ya ba Rwandais. Depuis quand na carte ya ba Belge. Beni ezaki mboka, Beni ezaki mboka ya ba Rwandais. Rubero ezaki mboka ya ba Rwandais. Ruchuru ezaki mboka ya ba Rwandais. Wadikale ezaki mboka ya Rwandais. Te eza mboka nisi. Masi ezaki mboka ya ba Rwandais. Bango basengi balobi Walikale, Musenge, Itebero, Omati, Tingitingi, ti okomati kisanga. Mboka na biso. Gagame lokola azali na ba parti ya malamu ya kosala yango te. Aye ko déclarer sikanini abotola mboka oyo ekoma ya bango ya ba Rwandais. Eko salema mokolo moko te plan ya balkanisation ezali déjà en marche babotola Congo démocratique est ekende ekosimba mokolo moko te ya kutumba bimi biso peuple congolais tolongwa na kati na ba makambo ezangi tina totelema mpona mboka na biso tobunda bitumba oyo parce que complot ya Congo ezali complot mondial moto kwa MONUSCO est-ce que ba ADF nanu bato bazobuma bato na Kivu bango bazovanda na Zamba bazozwa masasi wapi bazozwa minduki wapi. Et aujourd'hui, il faut souligner que la population n'a pas besoin de présence ya MONUSCO. MONUSCO kende MONUSCO a gagné guerre mo na monde te. Guerre ni MONUSCO a gagné. A gagné te et puis bazo ba échange les matières premières par les armes. Mais qui sont les victimes? C'est nos compatriotes congolais. Nous disons ceci. MONUSCO tika mboka na biso kende. Kende. Mboka azaki na carte de la République centrafricaine parce que kimia MONUSCO doit partir. Atika biso mo ba congolais tomi en charge totelema tobunda pona mboka to libérer yango na maboka banguna soki te monseigneur Afrique abomba lobi yango monseigneur protestant lobi yango John Ngefa lobi yango totelema tolonga la distraction nzambe akozana biso elongo. Est-ce qu'il faudra-t-il faire confiance à l'église catholique actuellement parce qu'apparemment l'église catholique depuis un certain temps babana pe ko tiango mo mopanzi bazana droite elo nini bango bali bazo panza na place basangana basangisa peuple. Mais ce qui est artenaire dans l'église catholique pour parti politique ba marche sur balembaki mais moto azaki na tête na ye alingaka li ndakala tango ale ndakala mais c'est quoi mon peuple telemeli Frigola bongazongi na nzela c'est lui qui a condamné que balkanisation dans est. C'est Frigola bongo. Mais il était le premier à passer sur TV5 pour le même mieux surtout pour annoncer peut-être plan mabi bazo préparer. Mais c'est ça, azali leader azali congolais. Azali ngombe azali congolais. Hein? Congolais. Azali mongwandi. Congolais azali motabandundu. Congolais azali mopelende. Congolais azali moswahili azali katange. Congolais azali motaba Congo. Congolais azali biso nyonso bandande. Non. O benga bango ba interamwe baba congolais te o ba tuchi o baza ba congolais te o ba kombo ya re ce ne sont pas les congolais. Il y a des congolais qui ont aussi des noms de ba Kamere ba Ali origine ya Kamere ni po bino ba suba lobi otimba ma makalo kwa Mike Mokeba to ba vérité to ba vérité pas bité na origine ngo zala kana ngo mais na zana yango poso ko lobi otinga ba epa Mokeba po bino sa otinga ba to pa Mokeba comment la société na ko parce que bino ba vérité po tanga nini Kamere ba kombo les na Congo te. OK donc komba Congo tunanga nini bomolo tunanga komba Congo nini et gwaki omer OK ba kombo tunanga komba Congo nini makila Bougera te bata kote wana papa comme nanga pelenga nous nanga mo pelenga nous. Voilà, merci beaucoup, nous sommes très suivis mesdames et messieurs, continuez à vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. Culture d'excellence au rendez-vous, surtout l'année 2020, ça sera une belle année pour nous parce que nous allons également changer les programmes comme nous avons dit d'autres fois avec Dona Condé. Alors continuez à nous faire confiance, partagez nos vidéos, un peu de like nous fera énormément du bien. Merci également à G. Lukombo de Genève qui nous assiste pour tenir mais ça dégâts. Merci beaucoup. Alors, nous allons prendre quelques derniers points pour tous les gars en Abisso. Alors, pour fait Ngefa, les réseaux sociaux sont saturés. Par invitation, il y a Durkaba, il y a chef de l'État au Rwanda qui est allé assister à un mariage. Il y a Moana, il y a Amina et James Kabaré. Déjà au tanga pe ba kombo na awa ba congolais ba tomboki to mona réseaux sociaux. Comment expliquer que mutu akoki ko pointer du doigt à Télémissa mona mboka Vital Kamere
Pétango ya Telemi, abandi ko s'exprimer na Kinyarwanda. C'est comme si azo valoriser monoko ba rwandais. Et en plus de cela, kokendo kozwa bangombe ebele bongo apesa 50 ngombe 50 ngombe pena koloba lisusu ke ezali juste ka pona ko consolider ka relation entre Sud Kivu na Rwanda. C'est-à-dire ba Congolais ba tse sepela lango to balobi mais comment est-ce que koloba eloko mo c'est comme si azo kabola Sud Kivu comme déjà pays mususu RDC petikali pays mususu à part réaction na yo. Oyebi pla ya Kagame faut ça là on peut imatuchi ezo laksani Congo awa il faut tuchi moko azala président toyi mopaya qui a président de la République bako na Burundi faut batia tuchi balongo na Burundi bako no kena na Gabon donc va créer état moko état babenga ngo empire imatuchi na Gabon bako tia tuchi bako na Congo Brazzaville bako tia tuchi ça soit préparé bango bibotu na biponda na masasi ba yate bako sakana na mboka mopotu ko sakana na mboka no mopotu Congo ça soit préparé biponda na bibotu. Mais nous avons plan à bango. Alors, Kamata Afrique centrale, nous sommes comme quoi royaume na bango. Oh, plan na bango. Mais le kuta, ma kanisi abattu en Zambété. Nos peuples mais. La ligne caméra, c'est que les Congolais. Moussa na bango na tani comme caméra lobby na kay makal. Parce que Moussa na bango ngona lobby na ndenga mabete. OK, mais bato muso kangana makal okola pongite. O kanginga okana na mwasi no moninga na bimi na kati. OK na wese na kati. O mei ko lia mutu na ngana kata biloko na yo kondokite. Ngai kondokite nzambe aleki ndokite. Makonda menani parce que cause na solité yango. Eza pour la famille na ngai te, c'est pour la République démocratique Congo. Nos frères mères monsieur. Maman za loko munene na vie. Hein? Oui, bien définition de la femme. Hein? C'est lui qui donne la vie. C'est pas l'homme qui donne la vie, c'est lui qui c'est la femme. Maman a joué à 9 mois. Motako bimission a dit maman. On ne blague pas avec la maman. Mais ceux qui besoin 4 maman, ko tobola bango, mama toy, ko lolongola bango, ko nyokola bango, ko violer bango, bana nyonso c'est inacceptable. Ceux qui caméra zaki pina congolais alinga condamné par rwandais. Alibo tika ba acte bozo sala wazali criminel devant les hommes. Lokola kende ko pesa bangombe, na ba biloko na bango, bango ba biye. Mais toi bisi bango we. Mvule beta gate e katanaka. Hein? Hein? 99 jours à moi moko nzambe. Congo vous a délivré. Ndenge to ke éveil patriotique na mwana ya butu ya muke. Congo ya mabe na mwana to bengana mobutu awa na bano ya 253 za bango sur la balabala. Crimoko. Peuple les Christ na makasi. Trop c'est trop avec Venturo bazo sa na mboka toza bato. Nous sommes les humains. Dieu nous a créés. Toza pe na besoin ya ko bénéficier. Mais oyebi ka moko na bonne année wana baboni bato na beni. Na Uchuru, na Butembo. Hein? Mboko eza na armée te. Hein? Organisons-nous. Hein? Israël tango ba pandela ki mboka mobimba ba kemo azaki su mboka te. Mais on va kena na États-Unis, on va kena na Chine, on va na France, na Belgique pa bazaki ko solo la. Ba sangana ki na ba moyen na bango. Eloko mabe ya congolais eza balobaka basaka eloko te. Balingi basi, balingi masanga, balingi tumbako na zolo, mitu ebeba, kaka basala eloko te. Mosala ba congolais. Ozoka, basala te. Mais Israël il a fait ça. Ba kay partout bo sangana ki tango bayaki, Hitler alinga sisa bango me akoka kite. Na 1948, Israël a commis État indépendant. Bien organisé, puissance mondiale, Azali 4e, l'élo État israélien. Pourquoi pas Congo? Congo ya Mobutu, ya Kasavubu, ya Simon Kimbangu. Amusu na tanga Congo te. Eko mboka mopoto. Oya ye asalo ya lingi, oya ye na kombo ya Congo, tokosuka wapi? Congolais 2020 yoto telema, on doit défendre notre pays ekei. Eza ko la Guinée monsieur na suki siwana. Eza mboka bo? Noko. État faible. Oninde mutakabola kango. Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, Guinée-Équatoriale, Guinée-Conakry, Moussounine, Guinée-Ngouba, Guinée-Matembele, to bakisaka la Guinée et Panzana. Donc Soudan, ezaki mboka moko, Soudan, Omar Béchir président fort. Oh ba mereka bakoka kiete. Ba sai maila pelenge ndio poloso tititi maila pelenge ndio poloso pelenge. Ba kaboli Soudan et comme Soudan le Sud. Capitale Djoum. Na Soudan, capitale nini Khartoum. Baye ba baki
batie babenga mondumbo babaki président wana nini wana batie mondumbo mais motakwe saki Omar Béchir ce n'était pas armé ezaki mwasi maman tant ba maman batelema papa soki alakele o mabe papa ekozwa yo bango nde bamelisaka biso bango nde babotaka biso bango nde babokolaka biso osoka tango bino bozo violer ba mama bozo bomba ba mama bozo sala bango makambo ya nyamu nyamu makambo ya pelengendu nzambe na likolo azotala nzambe na likolo mokena se na lola azotala azotala ba mama misi babele na bango biso to melisaki biso moto to amela libela ya mama na ye moto nyonso amela libela ya mama na ye papa pe libela ya mama eleki miliki libela ya mama eleki bilia nyonso na mwana toliaka te omwana azolia bazoli ya pongi yo solia biloko ozoli ya pongi mais bozo sabote ba mama wana bozo boma bango boyebi bango te bato baboti mama sobota président mama sobota premier ministre mama sobota kuluna mama bota bato nyonso papa lolenge na lolenge ndenge moni ba mama salia tikana loba na congolais papa tikana loba na congolais OK tango na silika po na mboka na ngai oyebi nga lebo na nete nazaki na kilo tokoya bakanja na vangi na ndako nazotala kilote ya bakanja naliaki te mama témoin na kanda nazomona bandeko babeni bazokufa nazomona ba injustice bazalaki awa omweta Tshisekedi ndenge akoti mikolo oyo malgré makambo ezalaki okomeka te ouais kuyapa oye nakupika nakubeta makofi kaka boye tozalaki na bombo ya suka 19 yo koloba ndenge nini siko ngai yango na Tshisekedi akoti ngai na chante kombo mpona ite nata moke mpo balingaka ngai te nakomi tatuka bishi tatuka bishi nata mpe na chapeau na ngai oyo mpe nakombana ta kuna parce que vérité nyonso balingi mboko elingi vérité te pourquoi bakolinga vérité te congolais monseigneur dem tutu atelemaki mpo na Afrique du Sud na apartheid bazwaki solution mandela akomaki président congolais Martin Luther King Pasteur atelemaki mpo na valeur ya peau noire en Amérique Obama bimaki président peuple congolais levons-nous soki totelemi te Congo ekei 2020 napesaki prophétie na église année le plus métrier pe mabe depuis Congo ebanda pe année moko ya batrouble après 2 jours monasema akomi président monasema toproclamé président ebandeli yango monasema de 24 abi Kabila 48 longo mboka tu sais que de président bali rwandaise mais abala rwanda banda rwandaise moi c'est bakipaka te moi si nalobi en fait moi masaka libota partout à Kendek mobile ndi en tête ozomona mobile ndi en tête ozomona omoninga na mungala soki lingala nango bike omotambanda kayo OK mokongo na okaka lingala bi o mokongo yo OK baluba bitla maboko nzambe maboko ba ya yewa na ata oza pasteur ya papa OK biso ba congolais tla biloko nzambe pesa biso makila ata oza pasteur yo otumula te na zo ba vérité mais soki Rwanda alobi o ka bango wana bato pelenge tout il faut que lo mais nous sommes tous les Congolais on doit défendre notre pays papa soki to vandi ndoko kotambola te kola pambola. Merci beaucoup prophète Ngefa. Alors on touche le tout dernier point parce que même on sait lanza mais toko tika pe bino voter parce que domaine amino pe mbilinga koti côté kuna to moni déjà kombo déjà ya prophète Komde ya liloba comme kotanga mape moi mingi je pense que yo pe yoka ki makambo oyo yo tanki mosala lanza tambo zo ka bekena na millier na bino makambo kaka koto yo ba problème réaction na okio za mais mboko ko mabe na basali nzambe Mosanya nzambe akona na bino bato boza sensé quand même oui na kimia mais bino pe moka oyo ekoti mabe pona basali na nzambe yo mosali na nzambe na mwasi ya métis na ndako okobotola ndeko na yo mwasi mama ya bana bato sambo pona nini pasa na l'église na yo est-ce que ça normal totangi koma moto to bongwama est-ce que ça normal monsieur Alain papa zolela mama ya bana azokende yo zo ba $200 ba $500 pour atika papa na nzambe osambisa ote eza kwa David oza na 350 femmes iri mwasi ka moko David abomiri pour azwa mwasi na David azwa mwasi ya iri conséquence na zagini to tika bilo zo basali na nzambe eza mabe tango papa azolela azoloba pasi na motema ezali malamu te bongwa mambala sima na kosala émission mobimba
na ba anti-valé o ba côté na carte église nzambe pour na ko détruire bana nzambe na ko tika te pour ça prophète du peuple. Merci beaucoup Tatuka Bishi, prophète du peuple. Tatuka Bishi ko na wangani. Comme on est Mikolo Asika. Comme on a Asika, so olingi na dina côté na du moniere na. Prophète Ngefa za Matumbo. Alors nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Nana Matumbo nzela nana. Na na régime ya Kabila. Ba soit il est belé ba baluba. Ba soit il est belé o kaka na kosa bango ba katange ba soit il est belé ba baluba. Mais ça ngala comme le Tatuka Bishi mabeza. Ngata Tatuka Bishi. Bazaka ba Congolais. Ba Congolais ngata Tatuka Bishi ya Congolais. Aza Burundi. Mais pas au boy perdu kaka. Soko ya boy zwa grenade o tena munoke na panda na Rwanda na Burundi. Ana Congo te. Merci beaucoup. Alors toute chose qui commence. Congo te pas. Congo te. Congo te kena na Sirité. Siri peut-être Rwanda na Burundi. Sunanda kwa Kagame kena panda na Congo. Merci beaucoup. Alors nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Toute chose qui commence bien doit nécessairement finir bien avec nous parce que nous croyons à l'existence de Dieu Tout-Puissant. Alors, prophète Ngefa, message à ceux qu'on a peuple de Dieu, peuple congolais, mon réveil patriotique. Tout ça, le message, c'est monsieur. Ezalayo, moto ya pousse, moto oteka, maman oteka, moi, na même à la liboum. Tant on a trop besoin d'ingan. Hein? Congo, est-ce que monsieur, tu as comme 4 mois, tu as déclenché guerre terrible dans l'Est. Peuple congolais, prenons. Bamboka ezokende Congolais tellement to bare ba ennemi. Oyebi Kagame azaka mwana etinda mindele ne basima Kagame. Bazo envahir recherche dans le Congo, le pays le plus béni riche. Bakabula journaliste Mokati Bilanga batu ya poto bipai nyonso to zala mutota la bakonji ote ba fobo na mafobo. Botala bango te. Tellement to défendre Mboka Nabiso. Monsieur, que dit l'article 64 de la Constitution? Au cas de violation, il y a Mboka. Même un maître Mboka. Tout Congolais doit défendre son pays. Et ce qui est limité, article 63 et le Bible de la Constitution, biso to comme militaire. Hein? On dit Kabila le père n'anga. Ba kado comme militaire, te petit l'attaque lambo. Tia simaka mundu. Tango moni modio kuna. Mwana na mwana ben aide la côté bete mo kato kwa ile botere munduki osomona système yango tozoke nango yango wana tout le moto minandako mama la tout tenue militaire papa tenue militaire bana tout tenue militaire mboka moteni ba Rwanda bakobanga et on doit défendre notre pays, un beau pays comme le Congo. On va toko défendre yango na suka. OK, mais article 64 il y a constitué le bini au cas il y a tout le pouvoir de quitter Pelengendu pour le saut. Pouvoir dans le peuple. Le peuple qui a vu pouvoir. Le peuple qui a pouvoir. La constitution est là. Tout ça, c'est le réveil patriotique, article 63, tout ça, déclenché en gros. Et puis, dans 64. Et au moment où merci beaucoup, prophète Ngefa. Alors, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. On va se dire au revoir. Comme tu as dit, Nasuka, banani a fait sa mbote lelo. Le boss de boss Laurent Sokoko ali. Te Sokoko na pesa mbote lelo te na ki passe ya baninga. OK. Donc on ki passe ya baninga lelo na pesa ta moto moko mbote te ata mama na papa na pesa moto mbote te. Na pesa ka Yesu Masia mwana Nzambe. Yesu otiki biso na passe yoyo. Hein? Ba konti bazo bolombongo na bango ba yebi peuple te. Butembo Ruchuru Beni. Ezoke na Goma. Tango baninga bazolela. Mais comment les comédiens baki ko kine ko zombongo et pas maman Olive basala ba fête hein? Comment expliquer bande ko na bango bazoko kufa na este pululu akufi bakundi na batoyo na bakundi ete hein na bakundi ete azana na mama bakundi no pululu te bande ko na ngai na mboka ebembe sikeza bato basepelaka nango te. Ça dit quoi? Ennemi à Congolais à Congolais moko. Pourquoi n'attendre comme ça maman? Toboite. Tokoya. Mais to kundande konabiso. Ils cherchent les intérêts. Kundela biso na nonde konabiso. Kundela biso na nonde konabiso. Pe tokoya. Ils n'ont pas fait ça. Ba kay kuna kobina. Madiaba ndeko zana ngai. Oyo mboka ndenge nino. Toloba te bandeko na ngai. Toloba ndeko na bango. C'est leur frère. C'est frère. Pour nous la zaki motako sakana te. Hein? Oh, moi, Madiaba, papa. Oh, on est Madiaba.
na bibato yo Congo ekufi mais moko moto moko akokangola Congo yo Moïse Katumbi te Katumbi azali moyuda azakela mboka na OK to lembi bango kolemba bango tika mboka te ko dzembela mboka bato ko dzembela so ko dzembela so souffrir biso peuple congolais dzembela mboka na biso pesa kolia mais c'est Israël yo kana bisa yo Israël na bombu 430 ans bazali kolia komela kolala bien oyaki mais bazali na liberté te basengaki bakeni mboka na biso esclavage toliaka te biloko malamu kaka bango soki na 12 akota ba restaurant kwa na Rwanda lia kango frites un peu de saucisson mais ngai nazolia mokuruta panzi na evida etuminga mote musique na ko sepela bango ndenge nini mboko Congo la richesse na ko sepela bango ndenge nini ndeko na ngai na ko sepela ndenge nini et puis article 58 de la constitution lobi le chef de la République démocratique du Congo tout Congolais a le droit de réjouir et ça bango na bango nde bazako se réjouir peuple zo réjouir na ngote papa na mbote na ko pesa moto mbote na suki wana. Merci beaucoup, ça en est fini pour aujourd'hui. Un grand merci à Donna qui nous assiste. Merci également à Gédéon qui est derrière la caméra. Nous soulignons la réalisation de Jordan Panzou infiniment. Merci mesdames et messieurs à vous qui continuez à nous suivre. Un grand merci à Junior Lubikou et de tout le temps, tous les jours. Maman Stéphanie également qui nous assiste. JL Lukombo toujours présente. Alors merci infiniment à tout voici occasion Yakota Labiso. Alors, il n'y a pas meilleur que Bino. Vous continuez à s'abonner et belé sur Nouvelle Tendance Télévision. Culture d'excellence au rendez-vous. Tous les coups sont permis, sauf les injures. Au revoir, bye bye.